Salukya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka. Tobondela. Na bolingo na bino basato bule nzambe tata kolo Yesu tata molimo mosantu. Nzambe lukelo Charles Daniel. Nzambe wa banzambe tata Janlunga na Nzambe wa banzambe tata Jankenda Kuntima Joseph. Mokimbango kiangani tata molimo mosantu. Tata ya mabota ya mokili mobimba pe mokonza lingomba papa totoni. Pamba te bolingo no ezali monene papa. Obateli biso banda le 6 avril 2025. Okomisi biso lisusu na le 6 yangwa na biso bana na yo. Tofu likolo ya merci na bitumba mo santo bundeli biso banda le 6 avril 1921. Oyo kokomisa biso le 6 avril 2026 papa. Tiketo kumisama osanzola ma pote lokumu pekembo ekoki na yo. Na biso tosengi bolimbisi. Limbi na biso mbala tuku sambo na sambo pamba te libondela moto masumu ekoyoka na kate epai na tata molimo santo. Limbisa biso pote obongola elongi na pe matoi na yo koyoka malei na biso bana na yo. Nzambe na biso papa Simoki Mbango kiangani. Le 6 avril 1921, ezalaki elonga na tata Simoki Mbango. Pamba te satana tango ya kitaki na mokili ya kanisa keke mokili oyo kotikela ye yango. Kasi le 6 avril 1921, oyokanaki na kolo Yesu. Bikui, osali misala yangu ya pona komonisa eke oye pona kosikola moto moindo papa. Lelo tokomi le 8 avril, pamba te le yangwana lelo ezali lokola deuxième jour ya na otoye pona kozongisa si na bitumbo yo tata molimo mosanto bundi pendant le 6 avril 1921 tokomi lelo le 6 avril 2026 papa elonga na yo emonani satana yo kisoni pamba te bonzambe na yo ekiti okiti na mboka no ya bule kamba Yerusalem ya sika. Ovandi na kati na kiti na bokonzi ozali ko gouverner mokili mobimba tango ekoki po ete mokili mobimba baya kofuka maliboso na yo yonde kotambolisa biso na nguya no papa lingomba ekokisi sa eseka yokela biso mawa pamba te satana yaki kokotisa bokoko ya mabe na kati na biso alo mabe kasi yo tata molimo mosanto yaki ovandi o ezali mboka ya basantu lokola biso toye kutonya kali ba croyant kimbangiste tiketo latisa biso nguya ngola satana na kati ya nsoto pe milimo na biso ngola kintika kopola papa na kati ya ntika kopola yo bo ngali kisura kati ya ntika we asikate na papa biso baso toye liboso no lokola sa ya mosala na ye monani tikete obongola biso bana no na kati na mokili mobimba tokoma ya sika pona olokumu pesa biso elembo ya motu ya pote satana banga biso libela papa lelo bana no bazali ezala ba sentelama ezala ba landi ezala ba sekonki papa biso baso sangisa 26 papa moto nyonso anyati ngomba no ya bule ezala na bao nyonso tu bazanga mikakatano na kati na mokili mobimba papa Simoki Mbango kiangani biso totaleli yo kolo Yesu alobaki na yo biso toza bato ya pasi yangwana yo ye po tolongola biso kati na pasi ozongisa biso na kati ya paradis terrestre mvula ngonde yango papa ezala ekeke ya liboso ekeke ya mibale ekeke ya misatu na ekeko ya mine tozalaki kozela nde moki papa tikete yo moko otondisa biso na tikete mokili mobimba bayeba ke biso bakimbangiste
tovandi elongo na yo tata molimo mosantu ntango yo kokokisa bilaka no papa biso te toye na ndako no ya bule tala moombo no atelemi na ngomba no mosantu tata okoki te tika ete olimbisa mabunga na biso nyonso azala ne kaka simple instrument papa aloba kati na ye mayema kobima tika mawuta nde epai na yo lokola matoi ya sika ya molimo tobomba tosalela po ete mokolo masuka akobikisama kimia ya kamba Yerusalemi ya sika kota na kati na lingomba na le 3 Kongo na Afrika pe na mokili mobimba kimia kati Satana azali kovimba tango yo sotu pona kobundisa libota lisantu papa tikete yokise soni tikete nzo mobimba epesa melio nzambe na biso tono ya molimo elata o ya mosuni tondisa mwana nguya papa opesa molimo to sepela mama mwiru mariki awanga nzitani topesi obuke tisi za molobe na biso bokonzi ya Satana elongwa bosomi na kombo ya tata ya mwana ape tata molimo mosantu tokosengela kamaz amen. Na kombo ya Nzambe tata mwana tata molimo mosantu toke kotala mokanda ya nzembo ya tukumine na mwambi mine na mwambi so tosuki na mwambi Psaume 48 1 à 8 oyo azia na mokanda te atoi toke kotanga na kombo tata mwana pe molimo santu tina loyembo elobi na biso loyembo Yawe azali monene akosanzolama mingi kati na mboka na Nzambe na biso na ngomba na ye na bule tozongeli Yawe azali monene akosanzolama mingi kati na mboka na Nzambe na biso na ngomba na ye na bule yango ezali na kitoko kuna na likolo ezali esengo na mokili mobimba ngomba na Siona kuna epai na likolo yango mboka na mokonzi monene Nzambe azali kati na ndako na yango ye ayebani ete azali mobateli makasi Zambi tala mikonzi bayangani baye elongo bamoni yango pe bakamwi babangi pe bakimi kolenga ekangi bango kuna pasi lokola mwasi oyo azali kobota na mopepe mowuti na epai na ebimelo na moi obukaki masuwa na Tarasisi lokola eyokaki biso tomonaki pe na miso na ye kati na mboka na Yawe na bibele kati na mboka monene na Nzambe na biso Nzambe akobikisaka yango seko na seko na kombo ya tata mwana pe molimo santu tokei na molongo na bayembi ndenge ebongisami.
telemisa bendele na yo tata komokili mobimba mozwa kimia tata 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 loba mongongo mwayo nzambe telemisa bendele na yo tata komokili mobimba mozwa kimia. Telemisa bendele na yo tata komokili mobimba mozwa kimia tata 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 loba mongongo na yo nzambe telemisa bendele na yo tata mobimba mozwa kimia. Africa, oh Africa, una Europa, Europa, oh Europa, una Asia, Asia, oh Asia, una Oceani, Oceani, America. Africa, Africa, oh Africa, una Europa, Europa, oh Europa. Asia, oh Asia, una Oceani, Oceani, America.
Na kombo Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Santo tokomi kotanga lisusu mokanda Tata Nzambe basimbi Nzambe totali na mibale Mose. Mose mokapo ya tukumi nzela liboso kino zomi na sambo. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Exode 20, 1 à 17. Wazana mokanda te atie matoi toke kotanga na kombo Tata Mwana pe Molimo Santo. Mibeko zomi. Nzambe alobaki malobo nyonso ete ngai nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki na mokili Ejipito na ndako na bombo. Okozala banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te. Soko elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te to na mai na se na mokili te. Okokumbamela yango te to kosala yango te, po ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa na kobatela, pe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misatu pe na minei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde na komonisa boboto na bato koto na koto, baoyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo na Yawe Nzambe na yo pamba te, po ete Yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye mpamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba, pe okosilisa mosala oyo nyonso. Nde mokolo na sambo ezali sabata epa na Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango, okosala mosala soko moke te, yo te pe mwana mobali na yo te, pe mwana mwasi na yo te, pe mombo mobali na yo te, pe mombo mwasi na yo te, pe bibole na yo te, pe mopaya na lopango na yo te. Po ete, na mikolo motoba, Yawe azalisaki likolo pe mokili pe mai monene, pe biloko nyonso kati na yango, pe apemaki na moko na sambo. Yango wana Yawe apambolaki sabata pe abulisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo, ete mikono mizala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na tina moza na yo te, okolula ndako na moza na yo te, okolula mwasi na moza na yo te, soko mombo mobali na ye te, soko mombo mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko punda na ye te, soko eloko nini eza na moza na yo te. Na kombo Tata Mwana pe Molimo Santo tozongeli nzembo na milongo na bayembi ndenge ebongisami. Non, s'il vous plaît, to simuke to busane kotanga 12 precepts. Mibeko zomi na mibale ya lingomba. To saleta pambate bozi nyonso eutaka na Nzambe. Linga batu bons esingoli olinga bango kaka. Komela likaya te, pe komela bangi to jamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te.
kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te pe kobunda pe te, kosala kisi te pe kokende pa ya nganga kisi te, futa pako ya leta, kokanga kanda te pe kobombela moninga na yo kanda te, ndima mabe mayo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te, bamakako nyonso te, kolia nyoka pe te, na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo ya bakoral ndenge bongisami.
communiqué urgent pour la bande konabiso ya la grande dirigeant. Sengami na bayembi nyonso ya chorale de dirigeant boye. Dirigeant maman sima ya koyemba na programme bino banso bokende na site Toka Mai pe dirigeant jeune. Banso bokende na site industriel béton. Merci.
Masila yave munza yatambule mameme meti vumvula munza lumanisa jo. Masila yave munza Sajo, Masila yave munza yatambule mameme munza lunganisa jo. Masila yave munza yatambule mameme meti vumvula munza tata we na muka yengele Masila fumu isu muka yengele papele di besi mabokelwa kwa fumu isu kani yani furuzi papele di besi mabokelwa Masila tata we na muka yenge Masila fumu isu papele ni besi nabokelwa kwa fumu isu kani yani fuluzi papele ni besi nabokelwa fumu isukani yani fuluzi Masila tata we na muka yengele Masila fumu isu muka yengele papele ni besi mabokelwa kwa fumu isu kani yani fuluzi papele ni besi mabokelwa fumu isukani yani fuluzi Masila tata we na muka yengele fumu isu muka yengele papele ni besi mabokelwa kwa fumu isu kani yani fuluzi papele ni besi mabokelwa Masila tata we na muka yengele
na komba tata mwana pe mo santo pasi lingomba pe pasi na biso moko et mama révérende Tenga Elodie na RDC, Randa Manuel, chef de département évangélisation, Révérend Uzangi Bernard, collège exécutif na Zambie, Kumba ya koleka liboso. Sili nde Révérend Tango na Kwechi akomema biso na Mikaeli. Ungwidi utuko ambu kyame tambula. Tusamba munkumbwa se Nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela papa simo kimba nkyangani Nzambi eto diantete tata utusila nlemvo muna mambi meto tuyinikidi meso munsi ya ntoto katulena mosempo la kuona ko papa ye masumu meto tata mpele kwa muna fuku dia mvimba tukele mwanzo fani kia mafwa utukatu dingi muna tuti dia tombe ututu dingi muna tuti dia kia weki bange tata Nzambi idina ta ngunga zimene papa tukotelenge mzo ya sambu vakati kabeto tata sololo kuna ntwala mukutudikila bangu dinkala masone kwa manlongo nkunga miyimbilu sambu bilombo longo tulueke valongo la kituyeka ngampasa kuntia ntangu papa nkitu feti vova yenki fetu lomba ekolo kata lombe le kutukonsa tuzezezo papa unu tunayelumbu kya kinene seremoni na ibeto papa balandi tata nge kwa kitu la mimpaka nusemi nkwikisi papa matulomba matutambula papa banzi la nzaya mvimba papa simo kimba nkyangani sempo le meso papa luva mulukondolo bimbevo biwokele kuntia ntangu binekabeteka yela nkakazetoko papa nzayi nuni ni muna mambi votu tadi dikanzako mebeto bantu tunamunza papa tununini mambi masaki di papa kuntia ntangu bimbevo bituwokele byampila muna mpila papa tata nge watawole bikenza ya yavula bosikuza vane luvuvamu papa simo kimba nkyangani wiza vane luvuvamu papa nza itunga mene tata dodokolo kutuyeko laniko banzi lanza ya mvimba konko ya itatu konko ya igia makongo matatu wadile ndefi mena muna nchilulu papa Kongo Angola Kongo Brazzaville RDC papa wenza ya vuvama zungani senka wakululendo mukongo ya igia ya nza papa ivana katikati kwa nti tata yemana mu munankumbwa se ye mwana mwanda velela Yesu mwa vidi ufekenda mono idilanga ingalala kihuto mbanga meso mafwa amona izawakya nzisa mono ipo
Muzolo kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Batatu banlongo mumosi itata Simoni Kimbangu Kiangani. Tata vutulomba nganlemvo. Kansi nkumbu ya ikatu. Mawonsto no tuvanga mele mulzolo ka vantadisi yaku. Idi autulomba nganlemvo. Zulu wakulumonga kutiantangu. Mukuzitomba. Ombe idi autata dodo zeto miele mieto makanda meto diwa yisi la kunchia ntangu mpase makanda manza mavulu kule makanda zindinga ntuwanza ya mvimba ngora kasonga lelendo ikuna mpeka kangamena ya kangiza makanda mawoso na masani stankumbu ntinu Nzambia mpongu tulendo muanda velela Hello kwange twizidi ndowiza loloka eloloki kwange twizidi ndowiza watu loloka mambo mengi matuzungidi onge yenzeyemo nguvu yoyo mambo mengi matsonge yenzeyemo nguvu yoyo nkufungira yo makaseko ezapanga Zambi Espírito Santo. Zambi atatu muli zambi yena umuwika hitweza kumesoja yena tata zambi wa kaka yetu tala chifuchi cheso hitwali kungulula hitweza tangwa lya msono mumuni kuita kuli yena zambi yetu utukonekene kama makongo jetu waze twakupihisa utukonekene kama milonga yetu zambi yetu yena unakahanchika kwamba ngwe shimbu hino hetesa 105 years che kwamba himune hena chiseke tata chena chisetweza kumesoja yena tala chifuchi chesu atukana lili nyilamba muma hospital muma prisons muma roads mumusenge tata lamba halamba keshika hitweza kulia yena tata tutwa kunguluka hitweza zambi yetu lamba hili atuoka bashana kulimanyina lufachinda tata Yesu tunechi mwani umuiko muwika kulitani zango lizo otwa manali ulizo na keza ni kutula mwina wamonanga lamba mulumbumba 120 strokes ya ikoti mutumula tata tweza kuliena tuta wa muchali nyami hinasalakanaho mujina lya zambi tata mwana Espírito tokomi na tangu o tozwaka mabonzo tosengi batata selo na bamama selo baya po tosala mosala fliki otambusa biso
Verset 4 Misala ya Batomo Kapuya 4 Tokota Mokoyuana Kapuya Mene Zila Zila Chapitre 4 verset 1 Jean chapitre 4 verset 20 à 21. Exode chapitre 31 verset 18. Le même Exode 34 verset 7. Sokotosi, Acte des Apôtres, chapitre 1. Alakibango ete balongwa na Yesu na ngai. Oye wane abatisa na mai nde bino toke kuzala na verset Kutanga zale kuyi soko nani alobi ete na lingiza nde azali kuyi na ndeko na ye wana wakuta tuzongeli soko nani alobi ete na lingiza nde azali kuyi na ndeko na ye wana wakuta po ete yuyo akolingaka ndeko na ye te awa esili ye komona ye akoba kolinga nzambe te oyo amoni na ye te tozwi mpe likambo oyo epai na ye ete ye oyo akolingaka nzambe alingaka mpe ndeko na ye te na kobana tobonde okobatata mwana mpe molimo santu nakoki na moseni ya molimo bazwala na katikati makomi masantu batangemeli biso okufi biso liboso na ye mpona mwana mobole ntango ekoki okobatata mwana mpe molimo santu na kobatata mwana mpe molimo santu biso bato ya kisima totangaki mokanda ya misongo 48 1 à 8 biso loyembo ya tokwene na nzela ya misongo mondimi mpe totangaki Exode chapitre 20 au verset 16 batata mama presque ya biso mukanda na libota ya bayuda iyemba makima kuna mpona koevite bata tokolobela bahistoria ya mikanda nyonso te kaka mokanda moko oyo okenda kozwa biti yefandeli na biso ya mai kozala makola kasi solo ya banzembo na bayuda biso banso oyebi yango ndenge biso koza kozwa lelo me lelo oyo na ntango na biso na baévangélisation na biso toyebi koexplike très bien comment bayuda bazwaki banzembo
Pona nini bana mkola babanda kuyemba banzembo na bana na dumo banzembo na damini banzembo na bana na sato to yebi kwespe kwa bazwa banzembo wana pema yebe na yabo bikamwana tanga kabala na bala peto yebo na yabo to yebi yabo esalameki na bayuda. Et les mêmes versions tata molimo mosatu akangi kuna ayena yango bana biso le 18 mai 1921 koyemba ndenge yembamaki na liboso de date moye papa mokoko Jean Zokizem date moye tata Smoki mama mama Kizem date la Zokizem date moye était la Zokizem lelo yo ndenge tofandi awa banzembo ya bayuda ezali kalomoni alobi ezali kamana tokomekana alumbola lumboli oyo adamini ezalaki kwe oyo asolomo ezalaki koye mais sokotuni ye à 56, 1960 ou 1921, banzembo ebimaki l'église qui mangise combien? Banzembo yango qui mangise ayebi yango te. Même pasteur ayebi ko expliquer yango très bien. Le concerné était. Est-ce qu'on a la page? Tata Smoki mako. Et tout à la main. Oya biso moko. Osalaka ba recherche. Efanda na nzoto na biso lokola makila tomesana na yango badesanda na biso etali biso c'est-à-dire moto mwindo alingi marke le pas mingi sur plan spirituel kaka oyo toyebeli totanga nde toturnaka wana mais oyo ayo moko oyebeli yango te voyez mais papa alobaka te oya biso ya sika toyebelaka yango te nzembo toleti kotanga loyembo na bana na kokola yango ezali nzembo oyo ezalaki kopesa baisraele adresse réele ya tata nzambe baisraele bazalaki koyeba ete nzambe ya solo oyo basambelaka avandaka na yerusalemi esika wana babengi yerusalemi soki okomi wana mokanda na nzembo oyo elobi ete nzambe azalaka na ndako na ye eza wana avandaka wana bon motuna ezali kati na nga na yo eke lelo oyo yerusalemi ya kala nzambe afandikaka kuna mpo yerusalemi ya sika yango oyo lelo ekomi ville sainte efandi na ngomba na bule ndako na nzambe ezali awa mpe nzambe afandaka kati na yango kombo na ye papa Simoki Mbangu eza lisusu kuna na bayuda te na bayuda kole sukusa botamaki kuna makambo nyonso bazalaki na bayuda nzambe asalako transfert ebana biso ebato emisala endako sukusa zongisango ebana biso toloba na nzoto ntango kole sukusa botami sima na kolotama na kole Yesu mama Maria abotaki bana kole Yesu na nzoto oyo aza na balenge ti lelo badescendant ya kole Yesu bakoko na Yesu baoyo babotami na libumu na liboto wana na bayuda ti lelo ezali bon lokola bokonzi na nzambe efanda na libota wana libela te nzambe akendaki kuna mobembo ete akoya kozonga kofanda na yerusalemi ya sika nani azali na histoire moko na kati ya mokili te
na famille ya Yesu Kristo na bayuda bakende kufukamela bandeko na ye to bakoko na ye mosusu kuna bakende kufukamela bango nana eke na libota ya Israelo basakoli na libota na Yesu Kristo bazali oyo bamindele bazokende kofukamela bango ndenge biso lelo toza kokumisa tutasi mokimango bokonzi na Nzambe kuna ezali ressuscité réalité ya libana lelo oyo esika kole Yesu abotamaki bayawa na ngomba tozali kozwa ya kosima kaka lokola makala na moto tobwaka na tata na yango lipambo ezalaka kaka moko mwana na ngai lipambo ezalaka mibale te likapiko kino ntango sango ekoleka likolo na yo ntango yo kolokola singa na kanga na kingo na yo na ntango wana tata kolelo epa na yo nguya na yo kozonga lipambo na yo kozonga mena soki toza kotambola na volonté ya tata molimo sango te okoma na terme ya kosala kotema ezali ayekopesa biso adrese réelle ya Nzambe mboka na Nzambe soko otangi na mokili oyo histoire moko te kokokende korevele ote mboka na Nzambe ezalaka na sika na Nzambe efandaka na sika babengi Yerusalemi ndako Nzambe alalaka efandaka na sika babengi Yerusalemi Yerusalemi ezalaka mibale te Yerusalemi ezali moko Nzambe atongaki yango na ntango na bandeko na biso na libota na Israele awa Nzambe ayebo ete aya kofanda na libota na moto moyindo amemi tu esekia amemi yango toza kosola na ye toza komona ndako na ye bitutu ndenge biso tolobaka ya solo toza Nzambe azali kati na biso mpe nzembo eza kopesa biso adrese réelle ya tata Nzambe tozala na se totangi mokanda ya mibeko tokoki kotanga na mibale mose tolobi tokopesa biso baremene te toza kotire attention na biso kaka na kibala mibeko moke Nzambe apesaki libota ya Israele mibeko oyo ntango babimaki na kokende Egypte tata Nzambe apesi bandeko na biso mibeko oyo na maboko na Moïse kuna na ngomba na Sinai liboso ya likolo Nzambe apesaki libota oyo mibeko mpo ete ezalaki libota na ye apambolaki yango alapaki ndai na kombo na biso Abraham ete bamibulisa bakoma kule lingo na biso libota ya Israele batombi likutu kama motoba babimaki bazangaki mokoto me aki kokota na mboka ya elaka mayima po ete pasi ezalaki baza kolia biloko bango moko balambi te kasi baza koyimayima kaka Nzambe asaleli ete azali na bango esika moko babanga te me mpo na kokota na mokili na elaka babangi mpe bazwi eshek lelo oyo ngai kaka nzela wana balingo balingaki biso toza kolingo nango na nzoto biso tozalaki mpe baombola maboko na Flama Nzambe molimo mosantu tata simokima mokiangani abimisi biso na koombola maboko na Flama na maboko ya Portugais abimisi biso Flama yangelaki mokoi baportugais bazalaki awa bafrançais bazalaki awa
tozalaki baomo bato ya suka tozalaki considéré te me nguya ya tata Simoki Mbangu 1960 eloko nini ekati le 4 janvier nini elekaki me bato bakufaki martyr na mboka oyo na force na nani basoda mipusa mais pas pour nous pouvoir scientifique mais tant qu'on va s'entendre la mission de ça qui et Dieu de 31 verset 8 et ne kotanga nzambe okolai nzambe asali mibeko oyo na mosapi na ye 31 verset 8 nzambe alobi ye ako tata Simoki mosusu na ba action mosusu na ba telefone ukome mokanda oyo ya mibeko tata nzambe akomaki na mosapi na ye ezali mokanda eleki na motu ya mingi kati na mikanda nyonso biso toza kotanga oyo eza liloba na nzambe mpe nzambe akomaki na maboko na ye me ntango baza kotanga mokanda oyo moto azozalaka te tomesano na yango me bazotanga eloko ezali très important po ekomami na maboko na ye moko tata nzambe yo oza koministre ozali nde mokongo ya koyoka nzambe ozali nde mokongo ya koyosa nzambe toke kuna na 34 verset balobi nini nzambe ya Moïse mokanda oyo ya mibeko mabanga mibale na mibeko zomi oyo touti kotanga sacrifice butu tukumine moi tukumine 40 jours oyo ezali mokanda moko Moïse amesana na yango nzambe asali na ye 40 jours moi na butu po amema mokumba yakende koloba esika yo yo salaka Moïse salaka mais en quelques minutes awa balingi ba 3 minutes à Chilisi mais pendant 3 minutes on se sacrifier oyo kana na loko nini bazotanga yo lobi yo mesana na yango même koliate komela mai te kabiso kuzuza likambo zango seriete toza la nation po ete kosaza ya tata nzambe yango wana tombi polisi toza la pole ndenge nzambe aza kolinga abakisheli biso bebe kozuku na mibale ya liboba tokotanga oyo ezali mibeko na kondima na kati na biso bato makambo nyonso toza kotanga kati na mibeko zomi na mibale ya liboba ezali kaka na biso bato oyo kosala na moninga na yo motu ozosalela directement na nzambe toke na mokanda tokaki toki yango ye azali sotememoleki na ngoma toki ya solia gouvernement ya Rome nsima na liwado leka na Yerusalemu akomelaki mokanda makambo nini malekaki apesi ye sango eke kolo Yesu Kristo ntango ayaki na mokili atatoli koya na kolo Yesu Kristo bobongola bamai po babongola mitema na bango mabakomba ezala te kanda ezala te mokonzi na nzambe elingi kokota esalema bato mpe babongolaki me asali mpe misana kokamwa na mokonzi me na liwa na nkolo Yesu Kristo nsima asekwa te na lisekwa na nkolo Yesu Kristo amonanaki na mayekoli na ye apesi bango elaka ete bolongwa na Yerusalemu te
avandaki na bango esika moko na lisekwa alia yeluselemi nde kovanda kaka esika moko ozila bilaka esalemaki bongo bayekoli bazunguya lelo oyo lotala buku na nzambe ezako baclaire babatisama na nguya ya molimo mosantu na mai lisusu te me mpo na explication ya verite ya likambo na nzambe lelo bato batikali kobatisama kaka na mai 3-4 fois na mai kaka abongwani na lote akena mbina na Christ de roi babatishe na mai alongo ya kena Adventiste babatishe na mai alongo ya kena Assemblée de Saints babatishe na mai alongo ya kena na muzulu babatishe na mai alobi balongo akena Adventiste babatishe na mai aza ko changer ma bâton projet de l'eau mais pas matin molimo mosantu elati molimo mosantu te ya kokongola oyebi na moto ayeba nzambe na solo abandi wapi soko moni moto aza kotepatepa azwi bateme awa aleki awa abongani kopo molimo mosantu nde eteyaka moto ayeba ye ndenge biso tozwaki biso mpe tozwaki mosantu lelo bakoma bato nyama bakoma bato bandeke akoma ligorodo me azwaka mbo ya molimo ndenge baninga baza kokole pourquoi ça stetike na mokili eza kokomisa biso yango wana mokanda na yohane aza moto alokuta moto nayebi na nzambe te oza koseka na ye oza kosola na motema na ye eza eloko mosusu ayebi nzambe te margo osolaka na papa margo oyembelaka papa margo okumisaka papa me olingaka ndeko na yo te nde motuna na verse 5 elobi ete soki yo ozolinga ndeko na yo oyo ozomona ye fisikema boyo ozolinga ye te bonzambo balobi te amonanaka to kolinga ye ndenge nini ndeko na yo mpe oza komona ye olingi ye te nga na ye kaka liwa ekakola biso nyonso mibeko na bato kolinga mibeko na nzambe mais évangélisation mobeko ndenge tokuti koyoka mokanda na mibeko ezali kaka tika mabe sala malamu te tika ekoko te tika koyiba te suka na mibeko yango wana te koteya te awa ezalaka na mibeko na yango omona motu mpe atelemi awa aderute na ye na mibeko évangélisation akomi nde koingeri bato akomi meme koyokisa lingomba soni bato batondi na ndako ya nzambe banokili bangisa batondi na ndako ya nzambe me mateya na biso ezolakisa te bapaster nyonso bazali bayibi ntango biso toyoki koya te kitoko non l'évangélisation mibeko évangélisation elobi bongo mibeko zomi mibeko na nzambe ezali ozofingisa ndako na tata na yo azalaki na exemple moko ntango nga nazali pasteur de ntango naza pasteur de paroisse tozalaki na référence nazali na paroisse de paroisse tozalaki na référence nazali na paroisse bayibi libato na pato eza kosala mingi na lingomba bayibi libato na pato eza kosala mingi na lingomba droit de nese ekufi asa koyebana ke bazali bakolo bakulutu na lingomba bazawa ekufi asa koyebana ke bazali bakolo bakulutu na lingomba bazawa okomona internationaux baconseiller nationaux na kati ya biso wana eza mibeko oyo papa alobi papa koki kopesa mibeko ndenge wana na makanisi na bato koleka mposa na nzambe pourquoi ça national baprésident du collège bareprésentant provincial bo banani bakomema sango na makambo malekaki awa président zokota awa bazwa bakita bareprésentant bakolege bazwa kotia awa nsima na muzole mibeko makanisi na biso bato parce que tomoni te l'église eta koderute makasi
yango ezwali batisi lelo na biso baoyo tozalaki basekala mayele ya kopengwisa bato na lingomba kodekuraje kopengwisa mpe bino bandenge na sika tata simoki mbangu ndenge oza kozwa batembe lelo landa ye aveklema ndenge papa ndenge naloba na biso soko olandikaka bizaleli na bato na mbango na okosambela lisusu malamu te tala esinga biso toza toko moto oya sikoyo asanzi ndoki awa tokomona ete bi opesi makambo otongi Yerusalemu ntango bato bakoyawa balati kotikete emoi barafu ya banini alekele na papa topesi bango priorité tokobatisa mpe bango awa te bakoyaka kodistraire bato tokobatisa lelo combien bato bazonyokoma mpona kotonga Yerusalemi bazali considéré te meme deva bawa 4 mois azozwa nzela apesa meme papa mbote te me na bateri boye ale tevert bonzoto soko eleki mingi molimo mama na likambo na mateya na biso ezali ye wana nde papa komona tona lisima na kombo atata judeya tika mokano na esalema na sepela mpona likolo esa limbisa mapemba nsopela moko biso tolimbisaka baninga kendisa biso na komekama te kasi bikisa biso na mabe ezambi bokonzi na ngwa lokolo eza moseko na seko okombo atata mona mpe molimo Somalanda sedi Somalanda sedino Zala seminu Zala seminu Zala kwindaleli Naboyo kwindaleli Naboyo Pani ya solo ya solo Nabi bapaka no pe baloba bapaka no pe baloba liminda bapaka no pe baloba liminda ya solo
na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo lelo mokolo ya misato mibale na motoba mercredi le 8 avril 2026 tolandi na bokebi nyonso matei bapesameli biso na papa révérend Bujala wa Bujala ye azali pasteur provincial ya Pilu kuna na Bandundu matei akomiseli biso na mikanda mine atangeli biso loyembo ya Dawidi ya tukumine na mwambe nzela ya yambo kino ya mwambe akei na mokanda mibale ya Moïse okapo ya mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso eko zomi na mibale ya lingomba na biso na mokanda ya misala na bantoma okapo ya liboso nzela ya mitano pe ya na mokanda ya liboso ya Yohane okapo mibale na mokanda ya mibale ya Moïse référence ya liboso na mokapo ya tuku misato na moko mokapo ya tuku misato na mine nzela ya tuku micture de 12 préceptes de notre chère église. 1 Jean chapitre 4 versets 20 à 21, référence dans Exode chapitre 31 verset 18 et toujours dans Exode chapitre 34 verset 27. Tozali la cérémonie monene ya boyambi bandeko na biso basentelama basekoki mpe balanda on a yango tobengi papa pasteur ya ville sainte na papa évangéliste ya ville sainte bakamba biso. Merci. na kombo ya Nzambe Tata mwana Tata molimo santo ndenge tolandi ete tozali na seremoni ya boyambi bandeko na biso oyo tobengi bateme ezali moko kati na basakramento tozali na yango na kati te tosala révélation révérend Tembo Meya Yomari révérend Bakare révérend Bakayanienza révérend Kamusumwa Antonio Silva révérend Manoua Samba révérend Zoukwene Jean-Pierre révérend Ngani Kamamou révérend Nzoumou Axel révérend Dozi Miana Ngena José révérend Malouikwa Elvis révérend Tompasa révérend Tina Tumba révérend Mwavika Albertini révérend Akebwa Virginie révérend Tamboy Georgette révérend
Boliki Hélène, Révérende Josie Senga, Révérende Metatewa Augustine, Révérende Baoma Christine, Révérende Benja Olo et Révérende Luyindula Hélène. Basse Mafinga Vango Clément, Diacre Mavungu, Diacre Chanson, Diacre Madiamba, Diacre Zinga Sango, Diaconesse Wata Ngimune Poete Tokelokoswa.
Uzula kwase ye mwana ye tata mwana. Uzula kwase ye mwana ye tata mwana. Nzambi yetu tata kisolo kilele. Fumoto Yesu Kristo tata ya lunga na janga. Munzambi musi tata simoni kimbaku kiaka nipembe musanzi. Kiampila matondo tufutu kuhutulila. Beto buto akala kuto bakiani yangwa. Twalembwa zaya nzambi. Ito banzi lafu twalembwa zayo kwa nzambi. Kansi mungu kitukili ulimu gandhali. Munzo angentilu seba wati. Tufutulifunga ya matondo. Salu tuzulele sala mulumu kia uono kuleiki. Vutu la mameme mavila. Mavutu kamumbaka. Yekotisa mameme mamba. Mumpaka yanga tata mwada vanila. Beto tubana. Kulumuka watufuata. Iwatu diatisa. Pampamuka mankani ya mpemba. Diata kunsampeta kwa ndongo. Muzola kwa siye mwale tata mwada vanila. Amen. Mwana tata mwana mlela mukapu ya nsamba nzila ya le tutenge muzula wasikila mwaso pasilile mwani yake kabwaka kadika luze iwe inu onzo wafukuzo Kristu mbafua bona tufutu diada mkwembozi bona tufutu diada mkanu ya bona ya mwalo wa komo ya mkonsi asini ya masomo ya fukuswa katwili futuka kanana na masomo yaka kanzi futuafua ya Kristo tuleke minu fositwa kalamu ya utuzei Kristo ukafuka kusoma kafua kanavuka kafua lufua kalulende kakuyana kadilufua kafuila wafuila lumasomo kamaku kansi moyo kena wanzami kenina bonso ufuti kukibanzi lambe vola fuila masomo kansi wanzami kenina Kristo ikuma kaluyambula wasumu mayana wanuzenu za ufufu ya kuko kaluili tuma mananzinu za kaluye kulani siku 10 nyankaka wanana kulabula ndiko siku wavwa kutani kimbanki aluvunu mumfinangani ya kuko siku wa 10 kuzina ni moyo munzo wa mfinangani ya kuko Fumoto Yesu Kristo bukalwaka wasiami sansiku 10 myomyomu mambo mole mamanene diantete zola mfumu nzambi yaku muntima kwa wonsono mumwela kwa wonsono mudiela dia kudia wonsono dianzole zola mfina kudia wonsono dianzole zola mfina ngani aku bonsu kukizodi langa ngeye kibene Mubundu dia mfumoto Yesu Kristo kwa ntumwandi tata Simoni Kimbangu tuvuili mpe kunwe malafu mankolo vokolo wako siku 5 kukiniko vokonda tala makinu siku 7 kuleki mwasiko ye kuyobila mwasiko siku 7 kulendi zonza ovonwana ye muntu ko siku lendi sadila minkisiko siku wavanda velela tulombele kwa papa basentelama
Nima. Cité Sainte. Baza. Section Kamba, 21 personnes. Gomimata de 9 personnes. Section Malanta, 2 personnes. Kunina Malanta, section qui en a moins vaut 3 personnes. Bassin Telamabambanzan Sanda, 5 personnes. Mufokola, Luozi, Mutumosi. Tout l'homme est passé à la ville sainte, Moubaka Foul dans le programme. Kansi bukaluenga wavo bingi bina yesame
bene madiama mengi. Kansi mono mwamu ngeti fuansat. Mono siyatelama ye kwenda kwa same. Yavolele masumu kuzulu ye selu wako. Kifwe na kuko. Umpa. Devo kwa nanga miandi. Lutuala mvuatu lutili muntoko. Lumvui kao. Lutuala mwana ngombe wa vuluka. Luvonda otolo lodiaka. Babadi kayangalala. Musola kwa seye mwana ye tata mwanda vilela. Tukutondele diaka musola yenlemvu biutu songele. Bana baku. Bavila nzila. Bayele yeku yeku. Kanzi ngebuwe na sedia nlemvu. Sedia nkenda, sedia zola. Ubabambu kisidiaka moyo. Bamweni nzila mpuluzu. Bisi kukinungu ni kwa ngeye. Bauvo. Kubatanga ndi bonso bana. Kansi ubatanga bonso bisadi. Tata mwanda velela. Kutala ndiko. Ubasunga mane munzila. Batala diaka kulumoso. Kansi batala kaka kukontuala kuwena nge tata mwanda velela. Kontuala kuwena nge tata mwanda velela. Mwane tata mwanda velela. Munkumbwa se. Yemo. Mbote na bino batata pe ba mama ezali na biso esengo koyeba ete bozali mingi na eleko kolanda biso presque nkamba officiel tozwa bongo okatanda kwa Nzambe pai wapi losambo esila ko banda uta 9h30 toko rappeler bino prédication toko rappeler bino ete losambo banda kina matei mai mapesa Armedi Sali dina tulombele kwa papa Evangeliste ya Ville Sainte pasi kizakabo kila nkumbu za bampangi zeto basekoki Musola kwa se mwani mwanda velela basekoki ba cité sainte 11 personnes. Kumi muntu mosi cité sainte basekoki. Basekoki ba section Kamba 4 personnes. Bagombe Matadi basekoki bakiana mwenvo
tulombele kwa papa Seraville Sainte Bulukuta utamula. Mono ya Sobukavova Yohani wa Botikuma Lusiama mumfumu ye mongolo za lulendo lwana mono kuswa bonsu butwena vakiando tumuntu katambula makavengi monitu fumoto Yesu Kristo wavovadiovo ngeye inzila ya kedika ye moyo muntu kalendi kuiza kwa seko ovuka kavyokele munzila yangeko unu tuyangalale bana bako balembi wa vompeve ya nlongo yena yebavilu ki pasteur lutele misampangi zetu ezalaki bongo ba sentelama nde lelo oyo bazangi lisusu wana tobengi ba sentelama zangi lisusu wana tobengi ba sentelama ki bansekoki ezali baye bauti na mangoma mosusu bi sekoki ezali baye bauti na mangoma mosusu bi église catholique Église protestante pe armée d'Israël banka bakozwa kalibati evandi to pe mboka ye ebandisi mosala wa tata ne tozali kolandisa milulu lelo tozali bongo mercredi le 8 atano nde pona libati si kasi ebandelaki na malundo atanga biso na Exode chapitre 21 à 17 acte verset 5. Musola kwa seye mwana tulueki kunsuka ya diambu situtambula bampangi zetu balandi nlandi imuntu ndondo wenavo kakateka enzambi ya ntete yikamweni yikazole ina tubokele tata evangeliste ya Ville Sainte Balandi ba Cité Sainte 139.
Jala oyo azali représentant provincial ya penepene ya tata Nzambe, penepene ya tata Simon Kimbangu Kiangani Pambate bolingo nde ekotongaka tozala koyeba kobika kati na bolingo nde tozongeli koloba ete mokolo mwa lelo losambo mokolo mwa lelo ne ezali mingi pona koyamba bandimo izwaka libasi sope bakoyamba yambo ba sentelama otobengi baye bazalaki na mikakatano kati na lingomba bakweyaki na mobeko kati na lingomba kasi basosoli na lingomba catholique lingomba mission pe protestant bongo na armée lisali pe lisusu bango bandimi nzambe molimo santo ete tata Simon Kimbangu bayeyi mpote bazala penepene balandi bagombe matadi batatu gombe matadi batatu kakilombele section kamba kome gombe matadi nde balandi tope baye bandimela kiana mwenvo pardon kiana mwenvo batatu baye bandimela gombe matadi 18 kiana mwenvo batatu et après nsumba umosi la malongi matei mpote bako koyambama bandimeli kolo isu petata molimo sko oyo tozali koloba ba mingi bakotuna libatisi na kati olingomba kimbangiste ezali libatisi ya tina yewana lingomba ya tata na ntoma na tata Simon Kimbangu libatisi eko ya molimo santo nde baye bazali kozwa libatisi tango nganga nzambe mokonzi akosenga ete nguya eko nzambe bakocha loboko likolo na bango akozala na bango tie bakososola kotambola lolenge tata nzambe alingi pambate babotami mbotama ya tulombelo te moluta kutala la programme tolanda Pasteur Lutelama. Kansi bafalisi bayiza mumbotokolo inanganzi zena kuize idiao lulu ya diela ikuma tuzolelevo muntu mubeno kasonga kimfuzi kiambila mosi mukeba vuvu kya lunga na teye nsuka zingu kyane ona ukuikilanga yovubwa ivuluzwa ona ulembi kuikilanga oyeluswa opetelo ovovelevo luvilu kwentima yovubi lwa masumumen lwa tambulo lukau lwa mwanda velela owa adie yedingalale telama wasuku lwa masumu yetatila enkumbwani tusamba onzambi ame umoyo ame uzele yewonga yekinkenda kadingena wambi nzele yonsoni musonga ndingami okuuna kansi budye navo tsodolo yena mubeto muvanga fukeki munakitula bapakanu seminkwikizi tukabukidi mulomba kwange yenzambi eto wakulu muna mwanda velela okukwa yao bakuba mane mulungise sono ubabieka nlongo ye ubavuika kibakala mpasinza yabamwina wonga imomo tuzilomba kwange yenzambi eto munazola kwa se ye mwana ye mwanda velela amen
Embunzi ame ensangame. Lukuikulumu na mfumo wetu Yesu Kristo ikuta faki. Ngomba kimbangiste ndenge tozali koloba ete ezali libatisi ya mai te kasi ya nguya ya tata Molimo Santo. Yango wana tomoni ba tata pasteur, ba mama pasteur oyo batelemaki liboso ya bazwaki loboko na bango kotia likolo mpona kosenga eko kitela bango kopesa bango mbote pe kotela bango. Tala lolenge na lingomba kimbangiste libatisi eko lo tokolanda boni malongi wakopesa ka matei soki osili kolanda matei manso nde mokolo moi mobongisama ya kozwa libatisi okendo zwa libatisi bakoyebisa yo lolenge nini okosalela. Kasi na lingomba kimbangiste tango nini bakozwa libatisi na mobu solo ezali mbala mibale bakobatisaka bato na kati ya lingomba kimbangiste. Ezali na occasion ya le 6 avril ndenge tomoni awa mboka Nkamba, le 6 avril pe le 12 octobre nde bileko mibale wana libatisi ekosalemaka na kati ya lingomba kimbangiste. Kasi ekokendeke awa tosali na mboka Nkamba, mboka Kinshasa ekoki kosalema na suka ya avril tope na kati ya sanza ya mitano. Tolobi na suka ya sanza ya minei tope na kati ya sanza ya mitano yambote kolia communion. Awa milulu miye ya baptême tope libatisi esili kosalema omokolo mwa lelo lobi tozali kokoba milulumi ya le 6 avril inteke ya monene ya lingomba kimbangiste oyo tosili kokanisa mibu mokama na mitano uta tata Simon Kimbangu ye abanda mosala mwaye mpe mibu misato uta tata mokonzi ekolo azwa meko ete mokolo yango toyebaka bongo kosepela yango kati na mboka mobimba ya Kongo. Moto akene mosala te, moto nyonso akovanda na ndaku mpona kokanisa likambo liye tata Simon Kimbangu asalaki mpoya kolongola moto moyindo na bowumbu ya ba mindele baye bayaki koyangela ikolo na biso. Tata Simon Kimbangu ye amipesaki mbeka mpona koloba ete lolengi loye wana bayangeli baye bautaki o mikili ya bapaya bayaki obikolo bya biso lolenge yango ezaki lolenge malamu te esengeli kokabwana ezala bango basonga bikolo ya bango biso pe totikala kokonza ekolo na biso to pe bikolo bya Afrika kolongola mwana ya Afrika na kati ya boyinga. Tala likambo liye tata Simon Kimbangu asalaki moto moyindo oyo ye azali komimona ete azalaki na se ya mondele. Tata Simon Kimbangu alobaki na ye ete ozali ekelamu lokola bikelamu nyonso nde tomonaki na nzela ewana bato mingi pe batelemaki mpona koloba ete esengeli moto moyindo akwa kozwa bonsomi na nzela ya tata Simon Kimbangu nde lelo oyo mboka Kongo pe Afrika mobimba ezwa bonsomi. Tango bakonzi ya mboka to pe mokonzi ya mboka amoni likambo liwana alobi ete esengeli mokolo moye mwa le 6 avril bana Kongo bakoyebaka bongo kokanisa yango uta le 6 avril 2021 oyeleko ye ayaki kokata elamba mpona bofongoli ndako ya kobombela bisaleli na ya lingomba oyo etongamaki na eleko ye wana
nde mokolo asengaka ete mokolo yango ezala bongo mokolo mwa kovanda tolanda lolenge losambo ezali koleka. Muzula kose ye mwana etata mwanda vilela tulombele kwa papa evangeliste Ville Sainte ukuzitata mana mubokila bampangi zetu balandi. Balandi ba section Kamba 54 personnes. Wana basiliko yamba bango bazongi e bazali sikaboye ko benga etene mibale pote esika ezali penza monene te pona ko yamba banso na ngonga moko nde boye bazali ko benga lisusu landi tope ba bili Balandi bambanza nsanda 8 personnes. ya bamboka mosusu etikali pamba te ezali kaka mboka ya nkamba te kasi bamboka inso ezali pene ya nkamba bango banso bakoyaka mboka nkamba mpona libatisi tina ye wana baye babengamaki yambo toyokaki baye ya nkamba baye ya Gome Matadi nde Balandi batudi u Nazarete 18 personnes. bazali kobenga ya bamboka mosusu oyo bauti bipai na bipai bayei mpona kozwa pe libatisi tosali koloba ete libatisi okati ya lingomba kimbangiste po tokoma kimbangiste esengeli oleka na nzela eye kasi esengeli omimonisa na paroisse esika ya losambo okuna okende komimonisa bakozwa nkombo ya yo. Balandi batudi nkoni 10 personnes. Bakozwa nkombo ya yo bakotinda yo epai molakisi oyo akopesaka matei malako pona kolakisa kolo Yesu pe tata Simon Kimbangu pamba te biso olingomba kimbangiste tokondimelaka kolo Yesu lokola mwana na Nzambe pe tata Simon Kimbangu yende Nzambe molimo Musumba Umosi. Et enfin, Luozi Kumi Basambano, 16 personnes Luozi. Sumba 1, Luozi 16. Tokondimaka Nzambe tata bato basato na Nzambe moko Nzambe tata kolo Yesu pe tata molimo santo nde tozali koloba ete bitene misato ye yambo ezali baye bakweyaki na mobeko bazongi ya mibale ezali ba oyo bazwa libatisi na lingomba katolike missioni pe armée di sali bangwana bakobenga makaba sekoki mpe baye bayamba nano na lingomba moko te bangwana babengami babili to pe balandi basili kolanda malongi to pe matei lelo oyo ezali ngala ya bango mokolo bango oyo bazali kozwa libatisi pamba te okati ya lingomba kimbangiste tokozalaka na basakramento minei oyo ebongisama tozali na sakramento ya yambo yango oyo ya libatisi ya mibale ezali ya libala to pe mariage ya misato ezali kolia communion kukula communion Vova kele umosi kedwale kalembele wa section ya andikatela makaluta. Soki landi azali oya yoka kite peut-être za kolala azala ki district au babera ki section na ye soki ozali telema oleka. Soki tozalaki koloba ete tozali na basakramento misato totanga kibongo libatisi tozali na mariage tozali na communion pamba te oyo passer Ville Sainte luta kuntwala mafula kisala oyo nyonso azwi libatisi esengeli alia nzoto na kolo ya Yesu pe tozali na ordination pasteur Lutelama kokulisa bonganga voilà wana bazali kobatisa sika boye kansi bukamona basaduki ye bafalisi bayiza mu mbotokolo bavovoko bao lobana banioka zambalu
nani walulongesele mutina nganzi zinakwize idiao luvanga kweno mbutu mifwana ne mumpilulu ya diela ikuma tuzolelevo muntu mubeno kasonga kimfuzi kiampila mosi mukeba vuvu kya lunga na teye nsuka zingu kyane ona kuikilanga yovubwa ivuluzwa ona ulembi kuikilanga oyeluswa opetelo ovovelevo lovile kwentima yovibilwa konso muntu vana kena muluyambululu lwa masumu menu lwatambululu kawu lwa mwanda velela owawu adie yedingalele telama wasukulu wa masumu yetatela inkumbwandi tusamba onzambi ame omoyo amuzele yewonga yekinkenda kadingena wambi nzele yonsoni musonga ndingami okuwina kansi budi navo sodolo yena mubeto muvanga fukeki munakitula bapaka nuseminkwikisi mwanda velela oku kwa yau bakubamane hasinza ya bamwina wonga omo tuzilomba kwange yenzambi yeto munazola kwa embunzi ame ensangame munanthambu lwaku kuna kwa nzambi yelukwikulu muna mfumoto Yesu Kristo yikutambula muna nkumbwa seye mwana mwanda velela amen faki solo wana tosili komona kotala kolanda lolenge nini libatisi ekosalemaka okati ya lingomba kimbangise tozali kozongela koloba yango ete biso olingomba kimbangise bakotiaka to mpe bakodindisaka bato na mai te ezali libatisi ya nguya ya molimo santu nde ekopesamaka solo biso tokondimelaka nzambe tata kolo yesu mpe tata molimo santu soki osili kozwa matei batei yo ondimi nde koleka na molulu moye to mpe na esika eye ya kozwa libatisi kobatesama tozali kozongela yango lisusu koloba ete okati ya lingomba kimbangise tozali na basakramento minei ya yambo yango tozali kolanda libatisi kobotama ya sika kotika manso yosalelaki ya kala kondimela tata nzambe kolo yesu pete molimo santu nzambe mokeli kondimela kolo yesu lokola mobikisi nkolo mpe mobikisi wa biso nzambe molimo santu nde ye nde mosungi akozalaka na biso ntango iso nde nzambe molimo santu ye tata simo kimbangu solo soki ondimi nde lingomba ekoyeba kopesa yo libatisi tami mbotama ya sika sakramento ya mibale ezali bongo kolia nzoto ya nkolo toliaka nzoto ya nkolo toyebi ete makila maye nde masikolaki biso kolia nzoto mpe komemela makila maye kolikia ete mokolo mwasuka mokolo na lisekwa tokosekwa na ye elongo oyo ye akosekwa na nkolo te kosengaka na biso te esengeli tomilengeleke tomibongisaka ntango iso pamba te mokolo moko ekozelaka biso tokotika mokili oyo kasi mokolo kelelo ekobeta biso banso tokolamuka nani akolamuka oyo akoliaka nzoto ya nkolo koliaka yango na sembo mpenza akoliaka yango na komibisama kasi kolia yango na mbindo te tozali kotanga basakramento sakramento ya misato ezali libala mariage
po ete okwa kovanda esika moko na mwasi to mpe mobali esengeli oleka na nzela ya mariage kotosa nzela ye wana soki osali mariage soki olingi ozala nganga nzambe bakokulisaka mpe banganga nzambe wana nde sakramento ya minei tala lolenge lingomba kimbangisi asila kobongisa mpona etambolo ya malamu ya ye etambolo ya malamu ya lingomba na basakramento nde ekozali makunzi basakramento ezali makunzi ya lingomba mpo ete lingomba ekoka kotelema sikisiki makunzi minei wana tokozongela bino sima tolanda lolenge losambo ekokoba tekila tufokola tubokele diaka tata evangeliste ya ville sainte pasi katuvyokela vantuala tozali kotuna lisusu na basentelema obie basekoki soki muntu atikalaki pamba te basentelema mosusu tozwaka bautaka bipai na bipai na bakombo na biso basite sainte basection ka parfois ayebi yango te soki azali aleka liboso toza na muntu te mosala tosali lelo yo basentelema toyambi bango 100 c'est-à-dire que bato bazalaki sima lingomba o babukaki mobeko bazalaki 100 basekoki o bauti mangomba mosusu basili kokoma lelo bandimi ya papa Simoki Mbangu 23 ndeba oyo nanu bazwa libati site bakomi lelo bandimi ya papa Simoki Mbangu bazali 267 total nyonso esali 390 personnes mosala esalemi lelo okombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Tusamba muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela tukikuludi kwetu yakavantu alange tata Simoni Kimbangu kiangani mpevi ya nlongo nsadisi ngebuwe na sedia nlemvo sedia nkenda sedia zola sedia yenge sedia walakazi nlemvo akusikilanga munthangu yika imani yekinkwikisi kya kumumbandu kambandu tulombelenge dio butu yantikidingi vodiata yebeto elo tumweni dio tuyantikidingi muluvuvamu tufokole mpe muluvuvamu luta boku tuvangila mubisidi kuntwala muzola kwange dieto se mwana ye tata mwanda velela amen tufokole munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela amen batata pasteur tulenda futuka vofulu bietu tata pasteur mokonzi ya mboka nkamba yoana pesili bondeli pona kosukisa sakramento ya mokolo lelo tozali komona banganga nzambe batata pasteur pona pasteur bangana bazali kozonga mpe ngambo mosusu tozalaki na batata selo to mpe badiakre badiakonese bango wana bazali kozonga obisika bya bango bongo nsima na yango tokoyeba kokoba kolanda losambo ya mokolo mwa lelo tosili bongo
kolanda lolenge libati esili kosalema balobi na biso ete basentelama ezali baoyo bakwesamaki na mobeko bazongi bango bazalaki bongo na motango ya mokama to pe 100 personnes basekoki oyo bauti na mangomba mosusu baye kokota lingomba tata Simon Kimbangu bazalaki 2,2 to pe 23 personnes balandi bango oyo bayambama nano te bakula nano te bazwa na libatisi te bango wana bazalaki 267 to pe kama miba nous disons très chers internautes et téléspectateurs, nous sommes à Kamba, Nouvelle-Jérusalem, en ce mercredi 8 avril, où nous sommes en train de continuer les festivités du 6 avril 2026. Et le culte de ce jour est consacré au baptême, au sacrement de baptême. 390 personnes viennent d'être baptisées. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozongeli programme na biso toleki na ba communiquer. Luzayisu kwa bisikenzungi la kaili media pama atakumie na 18 villages. Land la bisalu bya ntungulu ya Yerusalemi bya yeto bibitwa vya kwa Nzambi yeto bya ntungulu abisinsu sites historiques. C'est de dans longo tata mfuma longo Simoni Kimbangu kyanga ni mwanda Valentino Mintinu bokelen kangwa wonso wa kinzungilila mukwiza kuntinsani ngolo ikala yeto Moulumbu kia tatu mercredi le 22 avril 2026 mola 14h 27 Moussin Zambieto Mumunkamba tata mfuma mbanza mfumu yisu ya niveau voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambudia niko beto biskinzungidi lambo tetwa diantimia ndudi mpasi to indikantinu eto nsiluluzani zalungana ngeye kwa sina diambu tuku za yavuku kosi mputaina yako ngizilu ya mbote rendez-vous le 22 avril 2026 le président général signé Mayamona Ndofunsu. Direction générale ya Koreki ezaliko bengisa ba responsable nyons ya Koreki oyo toyaki na milulu ya le 6 avril 2026 na liyangani monene oyo ekosalema na mokolo mwa lelo na sima ya ba programme nyos ya lingomba na ngonga ya 20h na tribune ya monene atombeli bino banso boyeyi bolamu signé le diacre Mfwankatu Nzweto Alexis, président général. Liebisi epai ya bana ya Grand Équateur boye tata mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu kyangani mokonzi ya lingomba asilaki kopesa biso mosala na date ya le date février 2025 ya ndako oyo ezali kokangama na kinlongo ya maman Suzanne Kwakiadi, conseillère pe papa José Dengenda, conseiller oyo ebiangami na kombo était dépôt de fleurs na yango yo mwana ya Grand Équateur oyo oye na fête ya le 6 avril 2026 biso banso yambo ya kozonga koma na chantier otala mosala ndenge ezali kosalema pe komona ba devis oyo epesameli biso na ingénieur pona kosilisa mosala yango yo mwana ya Grand Équateur toyeba ete tozali na niongo monene soki tosilisi mosala oyo te mokanda mwa Nzambe mozali koyebisa ete zala na niongo ya mutu kasi ya Nzambe te toyeba na kati ya chantier tozali na batu oyo bamipesi na mosala mokolo na mokolo bazali kosala kuna tolanda exemple ya baninga ndenge bazali kosalela Nzambe na biso signé Papa Dominique Angebe, président général et intérimaire de
la commission non permanente de Grand Équateur. Liebis epai ya batata pe maman selo elongo moko pe na balongi bans wuta na les 4 camps ya Nkamba ba section nyonso ya ville sainte ba pèlerin pe ba volontaire ya Luenda na Dungi était tokole sambanza omokolo mwa dimanche le 19 avril 2026 ndenantina na yango esengami na selo pe nlongi moko akomisa kombo na ye na botosi nyonso na montant ya 5000 francs congolais pe kwanga moko ya monene botosi eleki mbeka ya kotumba signé diacre Dievanga Mamfana Alphonse. Liyebisi na bana misato Lukaya Manyanga Grand Kasai na milulu nyonso ya minene tolambaka pona kolesa bapaya ya tata molimo mosantu ba président ya bakan bikateli bosi bozwaiki yango bolala pongite tosengi fufu bakwanga los madesu pondu ndunda pe nyonso oyo eliamaka signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Fondation Papa Simon Kimbangu et Bongisi concert lelo le 8 avril 2026 na pokwa na podium ya Bra Congo oyo ezali awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem au programme ba groupe Eye Jeteki Nkamba théâtre, chorale des dirigeants Nkamba, chorale du Jeteki Koreki Nkamba, chorale Apaki, chorale Yeluselemi, fanfare traditionnelle kimbangiste. Tokembe Lohenda Daniel, pasteur communal de Matete, na ville province ya Kinshasa, na Ebisi Lingomba, Mobimba pe Bandeko Nyonso, kimbangiste ya ville province de Kinshasa, était na Siliko Kufela, mwana nangai ya Liboso, na mboka États-Unis d'Amérique, na kombo ya Domi Tokembe Trésor, depuis le 2 avril 2026. Programme Mosusu ekopesa melabiso sima de tosengi lisungi ya mabondeli matanga mazali kosalema kati ya paroisse ya Matete na Kinshasa, signé révérend Tokembe Lohenda Daniel. Libota ya papa Nsoba Biasilwa bazali na mawa ya koyebisa na bandeko pelingo pe bayebani na bango liwa ya papa pasteur Nsoba Biasilwa Ferdinand, secrétaire sectionnaire ya paroisse Lutendele Mission ya tikaki biso mokolo mwa mardi le 7 avril 2026 na ngonga ya 5h ya tongo nzoto ezali na morgue ya Sangamamba na Kinshasa. Sango eye ekomela ba volontaire agricole pambate yepe azalaki moko ya ba volontaire depuis 1974 donc 1974 programme ekopesa mela biso sima soki masolo ebongisami na famille matanga mazali kosalema na Kinshasa, avenue Salongo, numéro 74, quartier Kimbwala, na Mont Ngafula. Référence, cellule Maman Mouilou, ya Kimbwala. L'aumônier en chef kimbangiste de FARDC a la profonde douleur d'annoncer aux fidèles kimbangistes la mort du révérend colonel Lutezadio Nsambu, aumônier de la 12e région militaire Congo central en date du 22 mars 2026. L'enterrement est prévu ce samedi 11 avril en Kamba, Nouvelle Jérusalem. Pe programme ya matanga ya papa révérend Kawantwadiko Gabriel ezali boye ebembe na ye ekoya awana Yeluselemi mokolo molelo mercredi pe kolala na Lukengo lobi jeudi nde bokundami na Malita ma Ngombe Kinsuka.
tokei na kopesa na mbote faki omilenge. Tosengi na basali fonctionnaire ya l'État, chef coutumier, konzi ya FARDC pe police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, botele mabanzo topesa bino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai, baye pèlerinage a na Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo monene ya Yerusalemi na losambe mokolo malelo bango batelema topesa bango mbote. À ce sujet, nous avons reçu quelques recommandations. Il s'agit de la recommandation de Papa Nzita Nlandu Alphonse. Il est sympathisant en provenance de Kinshasa. La recommandation de Papa Kumbu Mabumbi Chimba de l'église Betchezoa en provenance de Mwanda. La recommandation de maman Mundungi Piti, elle est catholique, elle vient également de Mwanda. On nous a également signalé la présence parmi nous de Papa Victor Aguiar de l'église Toko en Angola, donc du docteur Victor Aguiar. La présence de Papa Chansa Kasempa, président syndical de la Zambie, et enfin de monsieur le maire de la ville de Matadi, accompagné de sa famille, c'est-à-dire de madame son épouse et leurs enfants. Nous leur demandons également, afin que nous puissions les saluer. Faki veut les égayer. Saluons-les aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci, veuillez vous asseoir. Toyambi bimbangi ebele ebele ndenge toyebi ete tozali na molulu monene moi le 6 avril oyo nyonso to ayebika yaki na kimbangi tosengi bolimbisi atelema kwa kopesa ye mbote. Et ensemble avec eux, nous avons reçu quelques témoignages. Le témoignage de maman Ngolo Cecilia, elle est présidente, vice-présidente du MSSK Libreville, en provenance de la paroisse de Ondongo, au Gabon, Libreville. Le témoignage de maman Kilolo Evelyne, choriste du GTK et membre du protocole, en provenance également de Ondongo à Libreville, au Gabon. Le témoignage de maman Makaya Mbala Eugénie, elle est croyante kimbanguiste, membre de la Koreki et de l'AFKI en provenance, membre de la paroisse de Paris Saint-Ouen en République française. Le témoignage de maman Lufuma Wateladio Evelyne, croyante kimbanguiste également, membre du GTK et membre du protocole, en provenance de la paroisse de Paris Saint-Ouen en République française. Le témoignage de papa Ngemosi Samba Sati, membre de la Faki en provenance de la paroisse du Trek en Hollande. Vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki, musique.
pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup na bino fanda to sengi na bandimi ya 4 camps ya Nkamba, Mbanza, ba choriste, ba protocole scout croix rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, ba tambusi ya misala katina elu selemi, ba responsable du réseau de distribution d'eau, pe responsable du service d'électricité et longo na bandimi nyonso ba utina ba mboka ya section Nkamba, botele mabanso to pesa bino mbote to sengi na tata médecin directeur ya hôpital Nabiso ya Yanda, Masensa Kikiunga, tata infirmière titulaire, tata infirmier titulaire, il y a centre de santé, papa de Lungana, il y a quartier Mama Mouilou, na Kamason, Botele Mabanso, Pesa Bino Mbote, et l'on a collaborateur, na Bino Nyonso, médecin, infirmier, personnel administratif et technique. Sengi na mama conseiller résident des ECK en Nkamba a telema to pesa ye mbote elongo na batam sebitelo na biso nyonso to sengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema banso pesa bino mbote to sengi na ba kengi ba longi ba sel botelema banso pesa bino mbote elongo na ba maman mafola ba maman veuve Faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci bofanda na binoto sengi na bandeko na biso bayeko na école biblique 174e 177e promotion pe banso baleka na etelo e na batele matuko pesa bango mbote longo na bandeko na biso ya Mandombe masono Mandombe écriture négro-africaine to sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule poste, section, commune, territoire, responsable des mouvements, association, service au niveau communal, territorial ou divisions uniques, et provinciales, secrétaire, inspecteur provinciaux, pasteurs provinciaux, Botele Mabanso Pesabino, Mbote, Aotu Yambi, quelques Bimbangi Abatam Snabiso, Kimbangi, ya papa révérend, Noah, Ukeviwe, Samutuhu, Yazali, pasteur, en charge de l'évangélisation à outil na Lusaka, kuna na Zambie. Kimbangi ya révérend Nkitu Sweka Landu Dedu, yazali membre ya Faki, responsable ya paroisse ya Saint-Ouen, kuna na République française. Kimbangi ya révérend Ndozi Miala André, yazali pasteur responsable ya paroisse ya Bruxelles, kuna na royaume de Belgique. Pe Kimbangi ya révérend Yala Bianci Jean Bosco, yazali membre ya Apaki, yayeko représenté paroisse ya Montreuil awa na Nkamba. Bisika subuzwa mibotilema to pesa bino mbote Faki c'est plus ça bon.
bongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci beaucoup Kina Binoko Fanda, Tosengi, Naba responsable du mouvement association et service au niveau national, directeur du département, responsable et cadre du centre de formation professionnelle de Nkamba, Kandiabola, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste, il y a ville Sainte-Botel, Mabans Topé Sabino, Mbote, Tosengi Pe, Natata, directeur général, il y a imprimerie, Nabiso, Impriki, Atelema, Topé Saye Mbote, et longo, na personnel, Nyos, administratif, Pe, technique. Sengi Naba responsable des mouvements association service au niveau général, responsable et amitié Lomine Nabiso, école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école des missionnaires, responsable et institut P université Papa Simon, institut supérieur P université Papa Simon Kimbangu, Batele Mabans to Pesa Bango Mote P responsable et faculté de théologie Kimbangiste ya Lutendele, Faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci Bufanda na bino pona kosilisa toleki na mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika nyonso bozwami botelema to pesa bino mbote elongo na ba proche collaborateur na bino. Awa tozwi kimbangi ya papa révérend Antonio Manuel Miranda yazali membre ya collège exécutif ya Angola, chef ya département ya évangélisation ya yaki longo na 9 membres bisika nyonso bozwami botelema topesa bino mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pelo kumu topesa bango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana malamu rato lembi zali awa na Yerusalemi omwe mutu oswa eloko ya kolia mwa mai ya komela esika ya malamu ya kolala ayemo pamba te mutu nyonso tango osali voyage okoki kobosana meme mikanda na yo ya leta me libumu na yo jamais okoboa tu tokomi kobosana oyo tobandaki malamu okomi na retard ya combien de mois koyeba ata koyeba ya pamba esika wapi nzanza banza ezali kote nini yo lokola okomaki kuna te koma ketango kokende kosala sensibilisation
na base Pioka kobanda le 7 février 2026 février na kokaki kopesa te na participation $10 okoki na yo yango pesa. Pourquoi pas 50 remise de cadeaux sima kasi topesi pre na banza biso bandeko ya nkamba to la reine to communion esengami na batata pasteur ba mama pasteur so oyo bayaka ko accompagner biso tolala kabeko problème ezalaka mingi te mais surtout na biso baselo lelo ma ya remise de cadeau opération 3000 francs pe suite ya Ntsinsani tozalela yango makanisi nanu topesi ata infronté malamu minene oyo ezali kosalema na kati na Yerusalem bule biso nyonso tokoiri yango ensemble ambe na mokili mobimba ete 2026 ekomi pene somba na maboko ya renteli kambo po ete tokende kopesa mbote ya suka moninga malamu na tango ya pasi tosongi na bopesani mbote faki musola kwa se mwana etata tulombele kwa tata directeur di vana vawena kindwa no basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo di bundu fulu bya nde pona tina na binote refrain minyoko na ngai boyebi yango pasi na ngai boyebi yango nyonso wana esalamaki pona bino te. Deuxième, na ntango nakomaki na Mbanza Ngungu bandeko na ngai bomonaki ngai te. Tango na minyololo bakangi na maboko bandeko na ngai bomonaki ngai te. Makanisi mingi ya mabe babongiselaki ngai, bakotisaki ngai na boloko ya malili, bakangaki ngai pe babwakaki ngai na mai. Bandeko na ngai boyebi ngai lisusu te. Wantete una. Wantete una. Basaleli ngai makita. Po baboma ngai. Bandeko na ngai boyebi ngai lisusu te. Manso wana esalamaki pona tina na bino te. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo. Wana interpellation bandeko na bisa faki bolimisa ngai fiki ayemba nzembo.
bino nde héritage faki mpe bokobonga mabota mpe na nzembo na bino oyo ya bino. Tokota na Yerusalemi oyo ye mboka ya bongisi oyo milimu na biso ya kopemela me oyo tokoti na mboka ya Yerusalemi mpasi ekozala lisusu te manso akozala na kinya ako tokosenga nzembo ya mibale epai ya Papa Saidi. Yerusalemi mboka etata molimo santo pasi na ye nyonso wana abongisili biso Yerusalemi po ete esika nde tokokanisa pasi nyonso wana esika nde tokozwela kinya. Merci papa irata molimo santo ndenge opesi ngai lisusu maloba. Yerusalemi mbanza nzambi kibeni wakubikiliyo. La nouvelle Jérusalem, ville sainte, par notre Seigneur. La nouvelle Jérusalem. Cité promise par l'Éternel Dieu. Yerusalemi imba ni wakubikidio. Yerusalemi, Yerusalemi, Yerusalemi imbanza yo yampa. Yerusalemi, Yerusalemi imbanza yo kwikilanga nzambi besinga kota yo. Yerusalemi imbanza yo yampa bakwikilanga nzambi besinga kota yo. Yerusalemi imbanza yo yampa bakwikilanga besinga kota yo. Nkumbu zeto voza manasonama munalumbukina singa bokelwa. Nkumbu zeto voza manasonama munalumbukina zisinga bokelwa. Nkumbu zeto vo manasonama munalumbukina zisinga bokelwa. Sonama munalumbukina zisinga bokelwa. Nkumbwa ngunza kwikila mbanza yo yampa vwatu singa yo vwa.
nkumbwa ngunza votutoma yokuikila mbanza yoyampa vwatusinga yovwa nkumbwa ngunza vo tutoma yokuikila mbanza yoyampa vwatusinga yovwa nkumbwa ngunza vo tutoma yokuikila mbanza yoyampa vwatusinga yovwa mpunja mbasi busi ya tatula nkangwa tata simo usinga yonzama mpunja mbasi busi ya tatula nkangwa tata simo kimbangu kiangani na silisi yango pe nkumbwa mpunja mfumu busia tatula kelelo tango kubeta mokimbangu kiangani ekosangana emonani nalingala premier couple elinkolo baboye Yerusalemi mboka ya bule nzambe penza mutabongisa yango Yerusalemi mboka ya bule nzambe penza mutabongisa yango Yerusalemi mboka ya bule ya sika Yerusalemi mboka ya sika oyo kaka bandimelaka nzambe yango nani binzambi oyo kaka andimelaka nzambe toyebi azali na biso wa abotami le 12 septembre 1887 abotami le 22 mars 1918 le 12 octobre 51 akufi azongi mbala moko tozana yawa oyo bandimelaka ye te bango nde Yerusalemi oyo bandimelaka nzambe bango kaka bakokota kuna bango kaka kombo na biso soki ekomama na mokolo wana ekobengama songolo boye kota na yo babengi yo soki komama te kombo ya ngunza ntomwa soko tokondimela yango bien kombo wana mboka oya bule tokozwa yango kombo ya ngunza wodu toma yokuikila kombo dongo yataza mulimo santu papa simukimbangu kyangani soko tokondimela ye mboka ya bule tokozwa yango kelelo ya banze soki ebeti libota ya papa Simukimbangu kiangani envoyé spécial ya nkuna biso Yesu Kristo tokotelema biso nyonso esika moko tolongi conseil spécial merci na ndenge opesa nga maloba
Merci Faki. Tembo oyasuka. Tolandika kama te. Koloba ete ye moko. Tata Molimo Santo na boyokani. Tata mwana pe tata Molimo Santo. Ke mboka oya e santo. Eko kakotongama. Lelo ekomi ville sainte. Eyebani na kati na lingomba. Eyebani pe na kati na leta. Yo mwana tata Simon Kimbangu. Kanisa na isika wana. Kotonga eske soki otongi te mwayo kote ezali te. Kolanda kondima tata Simon Kimbangu na solo. Soki ondimi ye na solo te oko bapetu kaka oyo bandimeli ye ko biso tala na papa Simon Kimbangu Kyangani kotonga Yerusalemi ndenge ye moko papa mfumu ndongo papa diangenda lobaki yango ete ville sainte est à la battue des éléments de base. Wana to sosola ko continue mais lokola mvula ezali Faki continue.
Papa Simon Kimbangu, dans 2026, pendant les 6 ans, Tikate Moussa Sabiso, Kete Kuko Kozwa Kinya. Totali na mokili mobimba, bitumba ezali. Komekana kaka, po ete tokoka koboma baninga, bamisusu ezali nde nini mpona koyeba bokasi oyo tozali komekama ezali ya mingi tala mpe na mboka na biso bamvula ya mapamboli ezali kopesa biso bamvula ya kinya ndenge obateli biso moi mobimba na butu mpe obatela biso le téléphone.